Bon dimanche, bon dimanche, bon dimanche la famille. Ici Kanye Soboku Tani, tu peux suivre notre bon dimanche la bina. Voilà dans le pépé Luko qui nous sort. Ici Kabo Zali, bon dimanche. Tu peux suivre bon dimanche la bise na yé mon coco no yé. Ah salut bise grâce et toko maso na tango oh yo na mukola lelo. Les angolo tu l'obin kolo merci bon dimanche. Bon dimanche na leader Claude. Bon dimanche, la musée à Poka, la maman Titi la Grâce. Bon dimanche, la berger Guilain. Bon dimanche. Ah, tu peux ça, bon anniversaire. Bon dimanche, pe. La maman Ludovic Manon, Kassala qui anniversaire, na ye, joyeux anniversaire. Maman Ludovic Manon, ka, bon dimanche, na yo, pe, joyeux anniversaire. Nzambalo la salo, bola mwebele. Bon dimanche nangai na mama Elise Falanka. Ba bon dimanche nangai na Sophie Ndunda. Ba bon dimanche nangai na Papi Saint-Forien, motema ya SP depuis mboka ya Amérique. Ba bon dimanche nangai na mon grand frère chéri wana motema mama na mona moyaya chéri. Vieille Indou to pesio ba bon dimanche na yo. Bon dimanche nanga na papa kulutu ya bana nanga depuis mboka Belgique papa kulutu Jean-Pierre motema ya mama kulutu Georgine Sakaneno na pesi bino ba bon dimanche na bino ba bon dimanche nangai na tata mwasi ya bana nangai depuis mboka France na villa mo Sophie Nzongo motema ya papa Ricky ba bon dimanche na bino ba bon dimanche nangai na Mama Sandrine Kenge Beni, motema mopao depuis mboka Limoges na France, ba bon dimanche na bino, ba bon dimanche na ngana mère de garçon, ba bon dimanche na mwana boss aza boss, ba bon dimanche na ngai na mama Kato depuis Villa Minchen, na pesi bino ba bon dimanche. Ma bon dimanche nangai pa ya mama Diagonese, mama Josephine depuis mboka Miniki. Mama ba bon dimanche na yo nzamba lola a pambola bino. Ba bon dimanche na bandeko nyonso o bolanda ka mpepelo koki. Vraiment nzamba pambola bino, nzamba sala bino bolamu. Ba bon dimanche na bino, toza ensemble makasi. Soki kolo azongite tokomonana. Toko kutana na pokwa na ba life po eza ya kuhinda. Balobi ya momo ayindi si tere donki toko kutana. Mamu pepeluko kia bimina anotangu wa kuzonga. Toye vandi la dosea ya momo. Toye solulu lango po. Nikoloyo balobi dojo eza ya kufungwa madonki. Dojo ezo beta makasi. Yangwana na yaki kapona pesa bino ba bon dimanche vrema. Que le bon Dieu a salabiso bolamu. Bandeko oto kokende église na ba oto kokende te. Nzamba lola a salabiso bolamu. E bele bele bele. Ba bon dimanche nanga na pasteur Cyril na maman Angèle. Depuis mboka bela bela. Nzamba lola pambola bino. Vraiment nzamba lola abatela. Ba bon dimanche nandeko nyonso o akolanda video oyo. Doto kutani na après-midi. Si Dieu le veut, pour balobi to tia ngonga te ngongeza ya nzambe donc. Biso to pesika makanisi me, kolo moto yebi erni to kosala life. To sala life ya munene, yebi sa deja ndeko nyonso eh. Mamu pepeluko ki toko ya kolobela makambo ya kuwangana ya zemi ya preparation ya Aden. Ya pasteur Moïse Mbia na ex mwasi no bavanda dize eh. To ya ovande langwa eh. Na bino balanda mpepeluko ki donc. Na moi ito kovande la lisolo ya momo. A tout à l'heure. Nzamba lola apambola bino. Bye bye.